washige, moyo washige, tambo wa yude. Moyo washige, moyo washige, tambo wa yude. Yesu ngitabakokwe, ngitabakoko shabana wanyo, ngitabakokwe, ngitabakoko mukalenga wabantu. Ngitabakoko, ngitabakoko, tambo wa yude. Ngitabakoko, ngitabakoko, tambo wa yude. Nazamone tikatenza menanga nazamona nayo, dimana bandelina ngayawe. Yesu, Itabakoko, Itabakoko, tambo wa yude. Itabakoko, Itabakoko, tambo wa yude. Ozama wala se tulule. Tulula bukola bwebe. Yo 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 yo. Tulula bukola bwebe. Ozama wala se tulule. Tulula bukola bwebe. Yo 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 yo. Tulula bukola bwebe. Ozama wala se tulule. Tulula bukola bwebe. Yesu tulula lolo. Tulula bukola bwebe. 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 Yaka Yesu. Yaka Yesu. Yaka Yesu. Yaka Yesu. Yaka Yesu. Yaka Nero. Yaka Yesu. Yaka Yesu. Yaka Nero bonanza. Tuna Nero. Tuna Nero. Tuna Nero. Yesu tuna Nero. Yaka tuna Nero. Yaka tuna Nero. Saint-Esprit. On est mon ensemble. On est mon ensemble. Alléluia, alléluia, alléluia. Yesu, Yesu. Alléluia. Yesu kolo. Yepowe yo yo yo. Yepowe. Yepowe yo. Yepowe. Yepowe. Yepowe yo. Yepowe. Yepowe yo. Yepowe. Yepowe yo. Yepowe. Yepowe yo. Yepowe. Yepowe. Système. Attention, sur le système. Ils ont dit, vous le mettez. Donc, le système, on les années. Donc, c'est pas mon système, il y a JB. On est un système, il y a Eli. Amen. Amen. Il dit, c'est ce qu'on a eu au Montozalaki. Maintenant, vous voyez, c'est mon toit qui les acquis les Camerounais. Ils vont y éviter ces gens, on les a dit. Ceux qui m'ont envoyé, c'est les mecs qui étaient. Toi qui étais présent, explique à l'enfant comment c'était, comment Eli avait fait pour rester dans cette position-là. Explique-nous. Tiens, ma folie de vol. Pour le lancer. Gâteau que d'autres fans. Vous mettez en haut pour le gâteau. Jacques le gâteau. Ah ça va lui moi c'est à votre pot. C'est ça qu'on a un gâteau.
Yebisa moninga moto yebisa parole ngebam. Yebisa la kisanga Bible na yo. Bimisa Bible la kisa yende kodi makambo histoire ezali te o na tika kyango na ndako. Tika kyango na ndako wapi est-ce que tozalaki na yo na ndako? Est-ce que Bible ezali? Chango likolo. Ezali nango? Kitisa. Cha carnet likolo, carnet. Oyo kokomela ba note. Bosala tout église mobimba toza ba carnet. Amen. Hein? Toko kitisa au nom de Jésus. Merci. Totelemi likolo. Tozana katia douleur d'enfantement spirituel. Le thème central nabiso. Nous sommes dans la douleur d'enfantement spirituel comme thème principal. Sous thème ezali, Dieu équipe celui qui a la charge. Dieu équipe celui qui a la charge. Obazoko babako koma pona kocha. Dieu équipe celui qui a la charge. Le sous-thème est Dieu équipe celui qui a la charge. Nzambe apesa kawe sengeli na oyo azana mokumba. Amen. Hein? Hébreux 11, 24, 26. Pour cela, nous allons lire Hébreux chapitre 11, du verset 24 au verset 26. Et nous lisons au nom de Jésus-Christ. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Regardant l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte, car il avait les yeux fixés sur la rémunération. Amen. Nous pouvons nous asseoir. Genèse 24, verset 33. Nous lisons Genèse 24, le verset 33. Puis il lui servit à manger. Mais il dit, je ne mangerai point avant d'avoir dit ce que j'ai à dire. Parle, dit Laban. Amen. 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 Marc chapitre 9, verset 23. Marc chapitre 9, verset 23. Jésus lui dit, si tu peux, tout est possible à celui qui croit. Amen. Hébreux 11, verset 6. Hébreux 11, verset 6. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Parole du Seigneur.
tozo la prière ya ko relever des filles na kati ya famille. Nous sommes en train de faire des prières de relèvement de défis dans la famille. Tozo la prière ya ko longola soni na kati ya nzoto na kati ya vie na yo. Nous faisons des prières d'enlever l'opprobre, la honte dans ta vie, dans ton corps. Parce que tango bandoki baza na kati ya ko attaquer yo, bazo tia soni na kati ya vie na yo pour ba diminuer yo, ba diminuer pe famille na bino. Parce que lorsque les sorciers t'attaquent pour mettre la honte, l'opprobre, c'est pour te diminuer et diminuer la famille. Et ça n'a pas lien, et ça n'a pas parole maléfique. Oh, tango peut-être bandoki ba ennemi basanganaka ba déclaraka pour la famille, ba lobi famille na bango, mon côté akobala te, mon côté akokende liboso, basi bakamati ba kombo na bino, ba kundi ango quelque part. Il y a des liens qui ont vu le jour à partir des sorciers, des gens mal intentionnés qui ont parlé, qui ont dit toi tu n'iras pas de l'avant, toi tu ne pourras pas être développé. Ils parlent cela dans la sorcellerie. Mais nazo yebiso ke soko telemite boko kufa kaka ndenge wana ndemo ye na kati ya prière oyo ezali po o relever défi na kati ya famille na kati pe ya bomo ina yo. Je te dis, si tu ne te lèves pas, tu mourras comme tu y es. Parce que nous sommes venus prier afin de relever les défis dans ta vie. Peut-être nazo le bela vie na yo. Peut-être que je suis en train de parler de Ozo tourner place moko. tu ne fais que du sur place. Kondi ma situation wana te. N'accepte pas cette situation-là. Il faut ko boyango. Il faut la refuser. Soko boyango au nom de Jésus-Christ. Si tu la refuses au nom de Jésus-Christ, Zamba ko sunga yo. Dieu t'aidera. Tiens boko likolo. Lève la main. Loba na boyango. Je refuse. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Boyebi histoire ya Moïse. Vous connaissez l'histoire de Moïse. Boyebi ndenge et Moïse a connu na kati ya ndako ya Pharaon. Vous connaissez comment il a grandi dans la maison de Pharaon. Mais tango Moïse a coli. Et lorsqu'il a grandi, Bible soloba ke tango Moïse a coli. la Bible dit quand il a grandi, Amitali. ils se regardaient. Amiyebi. Il s'est connu. Webi mutu mususu akozala za mwana muke azosala makambo neti mwana muke. Vous savez, ici, il peut y avoir un enfant qui fait des choses comme un enfant. Peut-être akoli nanu te. Peut-être qu'il n'a pas encore grandi. Mais peut-être amiyebi nanu te. Peut-être qu'il ne se connaît pas encore. Mutu azosala ba péché. Celui qui commet le péché, Akoli nanu te. il n'a pas encore grandi. Okomona mwana aza na 20 ans. Vous pouvez voir l'enfant qui a 20 ans, Azo reproché papa na yaza na 60 ans. qui reproche son père qui a 60 ans. Parce que makambo papa azosala. Parce que ce que le père fait Ezolakisaka aza mwana. ne prouve pas qu'il ne prouve qu'il est enfant. Papa mobimba azobima na bana ya 20 ans. Papa qui sort avec des filles de Papa azosala kindumba azoyela tongo. papa qui s'est prostitué sort. Mwana asambelaka. L'enfant prie. Mwana azoconsoye papa. L'enfant conseille le Mais père. papa makambo ozosala eza soni. Parce que tu fais honteux. Ozobima na baninga nanga. Tu sors avec mes amis. Eza soni. C'est honteux. Mutu akomi mokolo. Celui qui est grand, Aza mutu aza na esprit ya nzambe. celui qui a l'esprit de Dieu. Soki esprit ya nzambe ekoti na kati na yo. L'esprit de Dieu entre en lui. Ekofongolo makambo. Ça va ouvrir le mémoire. Po mimona kokomi mokolo. Pour que tu te vois que tu es devenu Mais grand. soki ozwi nano esprit wana te. Mais si tu n'as pas encore l'esprit, Okosala makambo neti bana. tu feras des choses comme un enfant. Mwana oyo aza na 18 ans. Celui qui a 18 ans, Oyo aza na Saint-Esprit. où il y a le Saint-Esprit, Aza mokolo. il est plus grand Koleka mutu aza na 50 ans. qu'un adulte qui a 5 Oyo ans aza na esprit ya nzambe te. et qui n'a pas l'esprit de Dieu. Tia loboko likolo. Lève la main. Loba nakomi deja mokolo. Je suis déjà adulte. Au nom de Jésus. Ouh. Fulu bakachimba ba. Moïse est devenu grand. Moïse a commis mokolo. Il refusa d'être appelé le fils de la fille de Pharaon. Aboyi babenga ye mwana ya mwana mwasi. Aboyi kombo wana. Il a refusé le nom. Mutu oyo akomi mokolo. Celui qui a grandi, Akoboya kombo ya ndumba. il refusera le nom de prospère. Alobinga naza ndumba lisusu te. Il dit, je ne suis plus prospère. Na changé. J'ai changé. Nazoninga na souffrir. J'aimerais souffrir Pour la gloire en pour Nzambe. la gloire de Dieu. Mais c'est ça. Mutu aza mokolo. Celui qui est grand, Atiki moyibi. il refuse de Alobinga naza su moyibi te. il abandonne de Naza susu impinike te. Je ne suis plus un petit. Nakomi mokolo. Je suis grand. Nafongoli miso. J'ai ouvert les yeux. Yango nde omonaka mutu azwi esprit ya nzambe. Ça c'est quand vous voyez quelqu'un prendre, Mutu a changé bizaleli. il change de comportement. Mutu a changé comportement. Il change de comportement. Azwi raisonnement. Il prend le Azwi sagesse. il prend la sagesse. Akomi mokolo. Il devient grand. Pesa moninga mbote. Salut ton voisin. Babina zondima okomi mokolo. Dis-lui, je crois que tu es devenu grand. Pesa mbote. Salut-le. Lakisa koza mokolo yebisa ndenge wana. Lakisa na kati ya bizaleli na yo ke ozali mokolo. Que tu es grand. Amen. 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 Moïse. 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 Tango
Quand il a grandi, c'est ce qu'il a découvert. tel que je suis, je ne suis pas égyptien, je suis juif. Mes frères sont ceux qui sont en train de souffrir. Amen. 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 Ceux qui dorment, servitude. ceux qui sont dans la servitude, ce sont eux mes frères. Je me lèverai pour les guérir. Je me lève pour donner la valeur à ma famille. Est-ce que yoko telema? Amen. Jésus-Christ a tellement qui? Jésus-Christ s'est levé pour appeler sa valeur. Pour donner la valeur na walesa. à Walesa. Na kombo na yo na yo. Jésus a appelé sa valeur. Jésus t'a donné la pour valeur. tellement qui? Parce qu'il s'est levé. Andimaki akufa na croix. Il a accepté de mourir à la pour croix. appeler sa valeur. Pour te donner la valeur. Tchaloboko likolo to pesa Saint-Esprit mbote. Lève la main dans le Saint-Esprit. Salaka mouvement nazo saloba Saint-Esprit mbote. Saint-Esprit, salut. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Au pesanga valeur. Il m'a donné la valeur. Au nom de Jésus. Bible solo baboye. La Bible dit ton esprit à servitude de te. nous n'avons pas reçu l'esprit de servitude. Pourtant ça la kobanga bangate. Résurrection de la peur. Ton esprit d'adoption. Nous avons reçu l'esprit d'adoption. Ton salaire adopté. Nous sommes adoptés. Ton sabana na nzambe. Nous sommes enfants de Dieu. Saint-Esprit. Le Saint-Esprit. Ayaka na kobanga bangate. Il ne vient pas avec la peur. Soko esprit à kobanga banga. Quand tu sens l'esprit de peur, et ça le sous nzambe te. ce n'est plus Dieu. Et ça nzoto. C'est la chair. Kobanga te. N'aie pas peur. Saloboye. Bouge la main. Lobana so banga te. Je n'ai pas peur. Toza ba soda lobana so banga te. Je n'ai pas peur. Lobana sa na makasi. Je suis fort. Zala eya. Que la famille Nyoka aya. que le serpent na koboma ye. je le tue. Na so banga te. Beta maboko makasi. Acclame bien fort. Amen. Gloire au Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Moto oya sa mokolo. Celui qui est grand, Amiyebaka. il se connaît. Ayebaka pe baboti na Il ye. connaît ses parents. Pour défendre bango. Pour qu'il les défende. Apesa bango valeur. Il leur donne la valeur. Moto asa mwana muke. Celui qui est enfant, Akowanga na mama na ye. il pourra nier sa Alobi mère. mama na nga asa mabe. Il dit ma mère est moche. Asa mukuse. Elle est courte. Bakoko mwana ye te na batu. On ne peut pas la présenter. Asa mayele te. Il n'est pas intelligent. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Eza na basi o ba pasola. Il y a des femmes qu'on a déchirées Pana kobimisa bana. pour extraire les enfants. Abimisa bana ta 7 na kopasola na On opération. a sorti des enfants. Tasana ba pota ya bana. Elles ont des cicatrices. Mwana na pota na ye. Enfants, chaque cicatrice. Alembi asana na mwana muke. Elle est fatiguée encore seule Pona kobota yo. pour t'enfanter. Akomi kotambola boye. Commence à marcher. Pona kobota yo. Pour t'avoir enfanté. Alembi. Fatigué. Affaibli. Affaibli. Azuba maladie. Elle a obtenu Azuba paralysie. Elle a la paralysie. Abandi kotambola bazotambisa ye Ça boye. la faire marcher. Sikoyo komi koyoka ye soni Et epa toi, na tu yo. commences à Po sentir komi la peur. mokonzi. Parce que tu es devenu chef quelque part. Kozana mayele te. Tu n'es pas intelligent. Kozana mayele te. Tu n'es pas intelligent. Mutu asala ensemble. Celui qui a Dieu. Jamais. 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 Akoki jamais koyoka soni ya moboti na ye ata soki moboti aza na kati ya nzoto mobimba zika. Il ne peut jamais avoir honte de présenter ses parents, même s'ils ont le corps tout brûlé. Il faut azala na Il doit douleur. avoir le douleur. Amen. Amen. Na yebi garçon moko na kati ya histoire. Je connais un garçon dans l'histoire. Na kati ya ndako ebanda kozika ndako ezozika. Une maison qui était en train de brûler. Ndako ezaki ya matiti. La maison était en chaud. Ye azalaki mwana moke alali na kati ya ndako. Il était encore enfant, dormait dans la maison. Ndako La ezozika. maison a pris feu. Ndako La ezozika. maison a pris feu. Mama bandi kolela mwana na aza na kati ya ndako. Maman pleurait, mon fils est dans la Bato maison. balobi soko okoti ozozika. Les gens disaient si tu entres, tu vas mourir. Mama mibwaki na kati ya Maman s'est moto. jetée dans le feu. Ake kozwa Elle mwana. est allée prendre l'enfant. Maboko nyonso eziki. Tous ses bras. Elongi eziki. Le visage a pris feu. Mokongo nyonso eziki. Le dos a pris feu. Atie mwana na tolo. Elle a pris son enfant qu'elle a pris. Azobima na mwana na kati ya moto. Elle sortait de l'enfant. Azobima na kati ya moto. Elle sortait du feu avec Na l'enfant. mwana Avec son enfant. aziki. Elle était toute brûlée.
Baken hôpital. On l'a amené à l'hôpital. Maboko nyoso ekangama boye. Il y avait les bras qui Mais moi sans cicatrice. L'enfant était sans cicatrice. Amen. Amen. Mwana biki. L'enfant était Maman maboko nyoso etikali boye. Maman, tous les mains, Awa nyoso tous les ezika. visages étaient brûlés. Awa nyoso na sima. Tout le dos était brûlé. Nama komi maboko Les boye. bras étaient rétrécis. Mwana koli abali akomi directeur monene ya société. L'enfant grandit, s'est marié, devenu directeur. Abali mwasi abotibana. Il s'est marié, il a eu Tango d'enfants. mama azoya na ndako. Quand maman venait à la maison, Mwana alingi te bato bamona ye. le garçon ne voulait Alobi pas. Il disait, mama. maman, Zonga fandaka kuna. Rentre, Nakomi moto cache-toi. monene nalingi bamonaka yo Je suis te. devenu Tala comme ndenge un osiki. je ne voudrais Tala pas ndenge m'entorer. maboko eza te. Regarde comment Tala tu ndenge fais. ozotambola Regarde comment tu boye. marches, maman. Aza mwana. Non, tu es enfant. Ayebi epa na bango Il te. ne connaît pas chez eux. Mama douleur d'enfantement nde esalaki ye. Maman, ce qu'il lui avait fait, c'était les douleurs d'enfant. Nazolobela mpona baluka epa Jésus. Je me parle pour ton Jésus de Nazareth. Jésus de Nazareth. Aza na basicatrice. Il a des cicatrices. Bapasolaki On ye l'avait déchiré involontairement volontairement po abota biso. pour nous engendrer. Makile ebimi, Les sangs a coulé, mai ebimi l'eau a coulé po abota yo. pour t'engendrer. Ntango yo ozotambola na péché, Et quand tu marches dans le péché, ozowanga na tu es en Jésus. train de régner Jésus. Mpona kotia poids na Jésus de Nazareth, Pour mettre la foi en Jésus de Nazareth, tokotala ye na on croix. le regardera de la croix. Tomoni ndenge ariskaki. Nous l'avons vu comment il a risqué. Tokolinga ye, Nous l'aimerions. tokolinga Jésus, Nous les aimerons Jésus. tokolinga ye. Nous l'aimerons. Kana nde omonaka mwana oyo ayembelaka kaka mwa nzembo wana. Oh, mokonzi monene aza nzambe. Mokonzi monene. Le grand roi, Ah, nzambi wani. Dieu, il est mon Dieu. Kali jibe ja kujilema mwanyi bilambe jeisi. Mitango yako mindenge wa. Mais quand elle est devenue comme ça, Mitango akotambwisa na kati avion. mais c'est le moment de le faire marcher dans l'avion. Amen. Amen. Mitango yakobongisa maboko ne wana bachetu biloko maboko wana kuti etikali elembo etikali eloko na kati ya manifestation minene mama yaka. Maman ndenge bosomone boye ezaki twango nga na zikaki. Mais le Nde mama atikalaki sont restés boye. comme cela. Sont l'occasion de lui présenter pendant de grandes fêtes pour dire maman viens, elle est brûlée à cause de moi. Moïse aboyi. Moïse a refusé. Malgré que nazali mwana ya mwana mwasi ya Farao, Elle mwana a Farao. refusé d'être appelée la Naboyi kombo wana. Naboyi onel wana. Nazosonge pa mama. Je rentre chez maman, Atazomona basi. même si elle souffre. Nalingi na pese Je valeur. veux lui donner la valeur. Amen. Amen. Charge na motema. La charge dans le cœur. Charge na motema. La charge dans le cœur. Nzambe aekipaka mutu aza na charge. Dieu équipe celui qui a la charge. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Ata na kati ya basosiete Même dans la société, soki mutu aza na bana 10 quand quelqu'un a 10 enfants, bakopesa mbongo ebele koleka oyo aza na bana 2 on lui donnera un salaire plus que celui qui a salaire ekozala ndenge moko le salaire. me bavantage ya bana Les avantages sur les enfants. bapesaka selon ndenge oza na On bana donne selon que tu as des enfants. mutu aza na charge ebele Celui qui a la charge nzambe aekipaka ye de l'équipe. Ah. ezolinga osala campagne d'évangélisation Tu veux faire une campagne d'évangélisation. bazomona na bavictoire ozotambola On te voit sur Victoire. na barestaurant ozozya bifweteke Dans le restaurant, tu es en train de manger. oza na charge te Tu n'as pas la charge. mutu azosala campagne d'évangélisation Celui qui fait la campagne d'évangélisation, azalaka na bangomba il est à la montagne. aza quelque part Il est quelque part. azosambela Il prie. zambe Dieu. naza na campagne d'évangélisation Évangélisation. ezobanda dans 2 Ça semaines commence dans 2 semaines. nazolinga ekipenga J'aimerais que tu puisses. nazolinga osalisa bato J'aimerais que tu puisses. nalinga opambola bato Que tu puisses. nalinga obikisa bato Que tu puisses. zambe akoekipe yo Dieu va t'équiper na de puissance la puissance, na charisme du charisme, po bato babiki pour que les gens soient guéris. eza C'est charge la charge. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. omoni moto azosala campagne Ou un quelqu'un qui fait la campagne, azobimabima partout il apparaît partout. azotambola azosekaseka Il se promène. aza na charge te Il n'a pas la charge. jésus de nazareth Jésus de Nazareth, abanda kosala campagne il faisait la campagne. moto ya bangomba Un homme de la montagne.
makambo ya Nzambe faut kolongola distraction. Dans le saveur de Dieu, il faut enlever la distraction. Jésus na Marc na famati na ngomba. Jésus en Marc, il est allé à la montagne. Tango yazo kita. Quand il descendait, Akuti ba disciple na ye. il a croisé ses disciples Na kati ya discussion. dans la discussion. Atuni bango discussion eza nini? Il leur a demandé de quoi s'agit-il. Oh, tozo discutao. Ils n'en ont discuté. Balobi na ngaboyi. On a dit de Balobi na ngaboyi. On a dit de bon Soko ça na charge. Quand tu as la charge, Éviter discussion inutile. discussion inutile. Distraction inutile. Évite les distractions. Baza ko distraire yo. On te distrait. Sambela. Prie Po bikisa bato. pour délivrer les gens. C'est ça la Bible discussion ça nini? Jésus a dit pourquoi vous discutez. Oh discussion. Oh, nous discutons. Balobi verso ça Ce boyete. verset n'est pas Balobi yongo so sala kisi. que tu as Tala so na bersebule. Mais bon qui peut bango te. Et ça makelele ya wenze. il dit marcher. Bino bo sambela. Vous devez prier. Place wana mbala moko papa moko ya kobima. Là, il y a un père qui est sorti. Mais Jésus-Christ, Mais Jésus-Christ, na yena mwana na ngasa na malade ya ndeke. je suis venu avec mon enfant qui a Malade ya ndeke. le bouka bouka. Mais na yena moni ba disciple kana kati ya discussion. Mais je vois tes disciples en train de Baso occupé mwana ils te. ne s'occupent pas de l'enfant. C'est ça on dit mais bino. Jésus a dit, mais Baso sanga mutu passe. Na yebi se bino ni na makambo ya discussion. est-ce que je vous ai dit Na distraction. la distraction? Mutu wana lobi me papa. Yo utine na ngomba. Fraîchement na ngomba. Osa na douleur d'enfantement. Osa na charge. Bondela pona mwana. Prie pour l'enfant. Amen. Amen. Mwana yoki ndenge wana. Abandi ko kende so malade andeke makasi. Il a commencé à manifester l'épilepsie. Ba makasi. L'épilepsie se Pona manifeste ko bangisa Jésus. pour faire peur. Pona ko bangisa papa na ye. Pona ko bangisa ba disciple. Nazo yebisa yo. Ndengo ye pona ko relever défi. Tel que tu es pour Okoko bima libanda. tu peux sortir. Omoni susu makambo ye makasi. Vois les choses qui deviennent. Kobanga te. Et pas peur. Satan azobanga. Le diable a peur. Eza makelela wenze. Nzambe azolinga abanda kosala makambo ya sika. Beta maboko makasi mpona Jésus. Telema likolodi. Mets-toi debout. Oza soda. Tu es soldat. Tia loboko likolo. Lève la main. Loba boya. Oya. Nakobanga te. Nakobanga te. Nayebi ba stratégie na bino. Nayebi ba stratégie na bino. Bozosala ndenge wana mpona banga. Bozosala ndenge wana mpona banga. Mwana nanga Mwana nanga akokufa te. akokufa te. Mon enfant Mon enfant ne mourra point. ne mourra point. Pesa moninga mbote yebisa eza makelele kobanga te ndenge azosala wana eza nango makelele awenze eloko moko eza te ato ozangi mbongo sata azokosa lobi ozozwa eske oyebisi ye fanda sikoyo na se Assieds-toi. mibetela maboko yo moko. Amen. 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 Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Oyebi malade ata to bondelaka mpona moto azobela. Tu sais la maladie quand nous prions même pour quelqu'un qui est malade. Okoyoka badouleur ye Tu makasi. sentiras les douleurs qui s'ajoutent. Ezolinga yelaka yo. Ça veut te dire au revoir. Tango ndeko wana yaki na poto telema likolo. Quand notre bien-aimé est venu de l'Europe, Oyo azalaki na nyoka na kati. celui qui avait les serpents en lui, Bakoti na yeka na ndako na lopango na nga. juste au moment où il est entré dans ma passion, Nyoka le siliki. serpent s'est énervé. Obandi Il kotuka. a commencé à trembler. Afandi na veranda. Il s'est mis dans la Maman Angela bimi atali ye. Manger le Mutu azotuka. Personne n'a transpiré. Nyoka. Les serpents étaient là en train de bouger. Azofunga monoko azosanza makila. Il ouvrait la bouche et il Lokola nga na yebi ba stratégie ya Satan. Et comme moi je connaissais les stratégies de Satan, Kasi ndeko na ye. j'ai dit son sa soeur. Esalaki eka boye. Ça le fait toujours comme ça. Abi papa kaka boye. Et papa c'est toujours comme ça. Kaka boye. Toujours comme ça. Mutu moi kaka boye. Les jours c'est toujours comme ça. Nalobi eza nyoka azobanga deja. Les serpents a Po peur. azokende. Parce qu'il est en train de Kala parler. mingi te azokende. Bientôt il s'en ira. Amen. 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 Fanda. Merci toi. Ouh. Ouh. Seigneur Jésus. Et comme ça que Jésus, kolo mwana ye koya, alobi papa, na ye awa po babondela po na mwana mais na moni ba disciple kana kati ya discussion inutile. Il s'est passé que le propriétaire de l'enfant s'est amené avec son enfant. Il dit à Jésus, j'ai amené mon enfant pour qu'il soit guéri. Mais tes disciples sont en train de discuter inutilement. Amen. Amen.
Amen. Amen. Tu ne peux pas prier pour moi. Ma foi est déjà épuisée. Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible. Si seulement tu as la foi, ton enfant sera guéri. Est-ce que quelqu'un qui a la foi? Lève la main. Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible à celui qui croit. Amen. Yebisa moningo yaki na problème nini? Demande à ton ami. Tout est possible à celui qui croit. Kobanga tendenge problème ye munene. N'aie pas peur. Kobanga te po bampiaka et se multiplier. N'aie pas peur. Kobanga te po cancer et se généraliser. N'aie pas peur parce que tout est possible à celui qui croit. Tout est possible. Si tu crois aujourd'hui, tu vas rentrer en riant. Jésus. Jésus. Tout est possible à celui qui croit. Tout est possible à celui qui croit. Amen. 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 Dans Hébreu 11, 6, 16, jamais quelqu'un ne peut plaire à Dieu s'il n'a pas la foi. Parce que Dieu ne travaille pas. Parce que par la foi il y a la considération. Dans la foi il y a la confiance. Est-ce que ça ne confiance? Amen. Que wale sanza mena ko bikisa. Amen. Que wale sanza mena ko fungola nzela. Amen. Est-ce que mutu ko beta maboko? Amen. Zambe oyo mama yena Texas obomi nyoka yemoko na kati ya ndako. C'est Dieu pour qui la maman qui est venue de Texas a tué elle-même. Zambe oyo akomisa Pauline akomi kotambola. C'est Dieu qui a fait que Pauline commence à marcher. Na lobi au nom de Jésus. Je dis au nom de Jésus. Tu vas rentrer en marchant. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Pese moninga bote biso zo tambola lelo. Salut ton voisin qui tu vas marcher. Loba zo tambola lelo. Tu vas marcher aujourd'hui. Loba kombo na yo nani? Ton nom c'est comment? Loba Jésus zo changer kombo na yo lelo. Change ton nom aujourd'hui. Oza sous pauvreté. O komi riche. Au nom de Jésus. Maman na biso ya soki wapi tra Canada tellement likolo na nomona yo. Tala ye wana. Ba docteur balobi te cancer ye si l'opération balobi opération soki zo salema okotika na tana mbeto bi okufeli kuna mama lobi na kena Kinshasa ye wana lati kanzaka il a dit je vais aller mourir à Kinshasa. Tala ye kaka zambi wan fanda mama wana zana chulumbu chukwa. Ça c'est une autre histoire. Amen. Amen. Jésus a prié pour l'enfant. L'enfant s'est levé. Jésus a dit toi laisse l'enfant. La maladie a laissé l'enfant. L'enfant est rentré. Il était en train de marcher. Amen. Amen. Si ton enfant est si tes activités au nom de Jésus. Est-ce que vous avez nanga na lobi nazo prophétiser que moi na yo activité na yo nazo pesa ngo vie sikoyo au nom de yebisa moninga zo mwana na yo kende. Dis à ton voisin prends ton enfant et va-t'en. Zo activité na yo kende. Ton activité va-t'en. Au nom de Jésus. Très bien. Beta maboko pona moninga. Beaucoup menabika shimuma chimwenda mumvobim. Acclame pour lui dans les oreilles. Mettez-le dans mon matos. Amen. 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 Yoka ba disciple. Écoute les disciples. Papa to sambela kiawa. Papa nous avons esimbite. Mais ndenge ni yoko sambela ka siko esimbi. Mais comment tu as prié? Jésus a lobi pour poser na kati ya distraction. Jésus a dit parce que vous êtes dans la distraction. Poser na charge jeté. Et vous n'avez pas. Zamba équipaka moto aza na charge. Dieu équipe celui qui a. Ozo mona tenga na kendeki na ngoma. Vous ne pouvez pas jeter partir à la montagne. Pona za na charge. Parce que j'ai la charge. Otika ba discussion inutile. Laissez les discussions inutiles. Nazo yebisa bino. Otika ka ba discussion inutile. Enlevez. Soko moni moto azo soanisa ye. Saboter ye. Eh
balobi wale saboye. Mais tikala kuna di. Mais tikala di. Esa discussion inutile. Le jour ezali okoya kondima nzambe wa. Le jour sera là où tu viendras. Mais c'est ça. Discussion inutile. Les discussions inutiles. Makele la wenzedi. Le bruit du marché. Biso tozo samsa nzambe tozo ke liboso. La caravane passe. Je sais le boye. Ba makambo boye. Elinga ka concentration. Ça aime la concentration. Elinga ka prière. Ça aime la prière. La prière à bangomba pour ça l'équiper. Pour ça la charge. Pour biki sabato. Longola distraction. Yebisa moninga longola distraction. Botika makambo ko swana nanda. Discussion tina wenze tika toza na kati ya mazembe na lupopote. Mazembe lupopo ici. Ozomona David azaki na charge. David avait la charge. Tango ndekone ya Eliezer azolo ba meyo zaka na fier boye tala comportement na ye asalaki ndeni asala me de yongo di. Quand son frère lui disait toi tu es orgueilleux, tu es toujours comme ça, il lui a fait ceci. Va jouer. Nana sana charge. Moi j'ai la charge. Nazo ngana renverser des filles. Je vais renverser. Na ngana ko esa Goliath. Je vais faire. Mais yo solo bananga ni tik di grand frère kende kuna grand frère. Na lingi ba discussion te. Na lingi mutu akolo ba langage ndenge moko nanga. Je veux quelqu'un qui peut parler comme moi. Kuna ko esa Goliath oyo. Que tu puisses renverser Goliath. Amen. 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 Kotambola na bato bazo décourager yote. Ne se promène jamais avec des gens qui te découragent. Et puis il faut que changer. Il faut changer. Ndengo sawan. Tel que tu es. Osa li sous pauvreté. Tu n'es plus pauvre. Osa riche. Tu es riche. Le bon sa riche. Je suis riche. Est-ce que yo sa riche? Yes. Le bon sa riche. Je suis riche. Ndeko, il faut qu'on miye ba koyeba na identité na yo. Il faut te connaître ton identité. Kamata carte na yo wan. Prends ta carte. Carte satanique wana ba chelio. La carte satanique. Longola makomi ya pauvre wan. Enlève les écrits. Longola makomi ya locataire. Enlève les écrits de locataire. Kamata kre longola. Prends le stylo. Efface. Le bana longoli makomi ya locataire. Ngana sa locataire était. Je ne suis pas locataire. Au nom de Jésus. Moïse aboya kikomboa. Moïse avait refusé ce nom-là. Est-ce que yoko kufa vi mobimba kaki locataire? Jamais. Tchalo boko likolo bana boyango. Na boyango. Lo bana boyango. Na boyango. Na kosomba mapangu kishasa mobimba. Na kosomba mapangu tuki. Est-ce que ça na kondima kosomba mapangu? Amen. Kono mapangu mbota na yo. Amen. Bakono mapangu mbota na bino. Bote. Bakono mapangu bajano. Eyo. Bajano. Eyo. Bajano. Eyo. Beta baboko pona bajano. Bakono mapangu bajano. Amen. Bongo yoso mona te na kati hôpital na ke kotala Monique. Comment nani? Pauline na kuti voisine na ye. Lokolo cancer ezo mata po ba pasola na libum. Balobi ya zo seleka liwa ko la supongi. Yeso wasibe yebiso zo kufa ko la pongi. Ozo kufa ba yebiso ndenge baloba na poto ke tikali une semaine. Ba mindela ngo baza soki bato ndenge nini. C'est terrible je suis. Akoya ko yebiso tikali 2 semaines mpo kufa. Mibongisa benga bana no la kabao. On te dit prépare-toi dans 2 semaines tu vas mourir. Appelle tes enfants, dis-leur adieu. Nalobi boye. J'ai dit c'est ça. Oyo bando ki balobi. C'est que les sorciers ont. Et ça différent na oyo nsamba zoloba. C'est différent de ce que Dieu dit. Sala bolobe nazo effacer. Nazo effacer. Makomi ya bando ki nazo effacer. Makomi ya bando ki nazo ko effacer. Makomi ya bando ki. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Moïse akimi na ye Pharaon ayoki sango ke mwana wana se révolté akomi koboma ba égyptien a découvrir que ba juif baza bandeko na ye. Moïse a fui Pharaon, il s'est révolté et finalement Pharaon a entendu que Moïse commence à tuer les Égyptiens parce qu'il veut délivrer ses frères. Doba bien, aujourd'hui doba bien, doba banda ko lobo de susu. Aujourd'hui makomi doba bien ba doba yok, doba de susu. Finalement, Moïse a fui Pharaon. Il est parti. Et Pharaon a appris que Moïse est en train de tuer les Égyptiens pour défendre ses frères. Amen. Amen. A se révolté. Il s'est révolté. A yebi identité na ye original. Il a son identité originale. Amen. Amen. Yebi se muto aza pembeni na yo. Dis à ton prochain. Ngai Moi. nazo bela te. Je suis pas malade.
tala muto yako yebiso teke ozobela na moni okondi makasi oyebise tala ngai nazobela te ngai nazobela que personne ne vienne te dire non tu vois tu es malade ta santé là non je ne suis pas malade na lotela kio mabele no okufi te ndoto wana ya noro eza ya yo mais ngai te oh j'ai mal rêvé pour toi aujourd'hui tu es décédé non mais wana so okufa te ça la boye ah je ne vais pas na so okufa te je ne mourrai pas est-ce que on est okufa lelo jamais bango bakufa yo te yo okotonda bambula osomoni muto atondi bambula neti Abraham okolia bambula ti otondi amen après bandiko ba walesa sambele na kufa okokufa te obandoko lingo vivre c'est ya kushima nyoya amen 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 tango Moïse akini nda akutani na Nzambe tango akutani na Nzambe Nzambe alobi lokolo ozalaki na charge il a dit comme tu as la charge nazo équipe yo je vais t'équiper nazo équipe yo je vais te pense à la qui la charge parce que tu as la ya ko délivrer Israël délivrer Israël lokolo za la charge comme tu as la charge ya ko délivrer famille na bino de délivrer ta famille Zamba ko équiper na mbongo Dieu va t'équiper avec beaucoup d'argent na puissance d'être la puissance na sagesse la sagesse na intelligence na charisme du charisme les abe équipement ce sont les équipements Loba puissance yaka puissance au nom de Jésus yaka sagesse yaka charisme yaka intelligence yaka richesse yaka gloire yaka. Osomoni mutu muso azo locataire mais okoko lo baneti aza kolo lopango hein. T'as déjà vu? Soki aye afandi calme. Tu vois quelqu'un qui est locataire mais quand tu le regardes c'est comme un barrière. Lo mona ba toso misaka bango na mapango mais ndeko azo mi mona trop. Ami moneti azo kolo lopango bien ndengini. Il y a de ces gens qu'on chasse de partout. Donc mutu aza na orgueil spirituel assurance moko ba yebika ke ngape na kosomba lopango. Okomona te. Mutu oyo tozo mona azo orgueil bo bango balingi soki mutu aza locataire otikeli chikolofu. Donc otikeli ka mutu moko yaka kolo lopango lebi yaka oyepe fanda opesi mbongo te maman le 30 kokina nte des jours etikali hein oyo kopesa mbongo après soki ozoli oleko soko opesi kolo lopango te kolo lopango asiliki na opesi mbongo te ozola maka biloko ko maman etikali jour moko po na pesa mbongo soko olekisi ka 2 jours problème amen mais il faut que se comporter neti mutu moko oza sans foutiste oyebika ke malgré nazo foutela mais na kosomba o yangai lo yoba ko ça la complexité amen oza calme oza tranquille ozo tambola ozo tiki valise na yo oyena mpioji na mi balena kati ya sachet opesi mwasi na lamba balambi pe bolie ozo kama eloko mususu opesi pe kolo lopango soki moyen ezali hein ko pesa yo ko pimela kate opesi pe voisine aza pembeni opesi pe loloko lia amen mais c'est ça. Je ne sais pas si locataire moko, tu sais que locataire bisomi balena locataire moko. Un jour nous étions des locataires. Si quoi locataire wana zaki plongeur. Ce locataire là était plongeur. Tu sais qu'il a confité le lopango moko na papa bingo wana. Nous étions locataires dans la même parcelle de papa bingo. Amen. Si quoi locataire mususu zaki pembe zaki plongeur. Plongeur wana période ya ba plonge wana bandeko. Ba kolamba ba sanya ta 8 makayebu ezalia kotoyo soso. Quand on benga chibemba koto chibemba koto tusha koto ndakala kabe usikoyo kakosha mpingeo kabe umususu wa yebi kabe wezane eloko ya ntaba ya koto yona ya libumu wana kabe sikoyo bazotumba ngokona siko kabe bazotumba matamba sikoyo wo basiba chebiloko wana ba pondu we bache ya libaku pondu ya libaku Batie chango li bakum kum misunye myuma kuna donki. Bakomenya ngoto msona kati. Siko biso ba pembeni ne wana mpiaka moko ko sakana te. Mpiaka moko nano mona mpiaka te. Et puis banda ko ango ezali ya ke chambre na salon kulikolo kuna eza couverte. Donc ceux qui bozo lo ba kuna bazoyoka.
Ce que nous avons dit, Moule ce qui est bêtise nzala. Oui, bien nzala yambula. Moule zo bêtise qu'on nzala bandaka na 6 heures. Et bandi wana nzala chiko bango so. Bazo cha musique. Wana biso au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oui que na mokana mo au nom de Jésus. Wana bazo finga biso. Nano moni makambu te. Amen. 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 Papa ye, ce qu'on s'en a zambé to ko kimambango. Les païens, les païens ont la bouche de. Munoko neti papa na bango. Bande konanga balambi fufu wana biso to fandika boyeto tozo seka na biso na manje wana tozaki mwana tozaki so botaki mwana otaki zaki na mwana zaki na bébé sikoyo nzala na mwana kotoyo nzala bino moko nzala. Siko monika na débrouiller puis nzambe soki atanza les ndenge nini okomona tana suka zombo le soir atana dernière minute okomona kaka osalika boye 5000 francs asombi bukola bo nsekana bo chomba balambi fufu osambeli nzambe. Amen. Zombo le soir yebisa moninga zombo le soir avance je vanda na chikoyo chikoyo bato bazo ko français de ko débrouiller. Amen. Tellement on goye ko tanga sikoyo muke. Fanda ka wana. Bande ko nanga eye ko sala ke na minute wana ndeko siko biso to komi ko sambela mbi nzamba to sambeli bo jour wana ba pimeli biso fufu na butu nzamba la kisinga yi mutuka na sombi mutuka. Bande ko okomo no zana nzala mozo vivre ka spirituellement. Parce que édifier quand le Saint-Esprit que voilà comment on nzala wana te okosomba be voiture na yo. Et wana voiture ezaki lix moko ko sakanate. Bimwa yebi voiture nanga wana ezaki Corolla ya blé. Bandeko tozo sambela à un certain moment yeko sala ke to komi koloba na kati nzambe merci opesinga mutuka oh nzambe oh nakozala na mutuka na kana zo tambola oh nzambe okopesa ka pelo pango olakisika lo pango oh nzambe zo pesa na mutuka merci Seigneur oh nazala kondima Zamba travaillaka na mutu azondima makambo azo yebisa. A travaillaka jamais na mutu azala kondima te. Merci. Mama kololo pango. Asariki likambo moko boye. Yo na ye. Na yebi. Yo usilika olobi mama. Kosakana te na kosomba ba mapango. Likambo moko soki na nalo bango boko seka makasi. Mama ayaki kosala makambo moko ya mabe. Fanda nano kaka wa. Oyebi soki mutu asana azomiyo kaka sana zambe ba mona kanete orgeye. Yebi se moninga na zo orgeye tende na sana zambe. C'est ça. Na sana assurance nanga. Amen. Amen. Maman le pango amoni bien kenga na kena toilette. Maman le pango alandinga na toilette azoba wewa hatuka mon komba wani. Kumba wembe bishi mama. Azibi bien ka yebo yebo na ko sabotenga ngana bi mama tunu mukai. Ete tena yeba kiteke zakio. Ayepo asekanga. Mama ngai na kusoma mapango ngai na kusoma mapango wana mama yiko bimisenga na toilette asa yebi kenga na kena toilette ayebi lwa ni mwendu mutu mwivi mbona mu toilette boya na mwenda mwivi akote mama oyebi ngate bu tokende po ezali pasteur po ngai babandi ko benga nga pasteur kakala eza pasteur token 91 1991 makambonga na zolo na bimi pe na kati wana na siliki makasi na manger tellement moyo mama ngana kusoma mapango abia na kusoma kazi il faut komiyoka chalo boko boy lo bana zo miyoka onode tellement likolo atali banda bo tellement pesa batu tuwa mbote yebisa ko sakana na ngate pesa mbote di ko sakana na ngate na ko sala makambu koleka yo ato za papa chikemo ko sakana na ngate fanda
Beta maboko pona yo moko basakana na yo te. Moto asakana na yo te. Asakana te posa locataire na ye. Kololo pangu keba. Kololo pangu keba. Amen. Oui, bien, quand on se peut-être tant yo banda kokola, peut-être na quartier, peut-être tant yo soki to bambon. Banda ko yo banda komo na fin na quartier. Amen. Kende siko komo na ngone community mukeboy. Ki mo vonzu bwe uno. Ndenge ndako ezala ki boy. Ezala ki mukeboy. Yo banda komo na ngoga yaro bizambe soko pesinga ka lopango ya boye sili. Oyo ko mimona yo tala bakabaka tanda. Na kambo yo zo mona wana eza muke. Wezoya eza munene. C'est ça. C'est ça. Dans le Bible, kaka lelo na kati na biso ba mapangu mikanda mapangu ezokita amen. Fanda tozana bino lelo na pamboli na no bino te. Lelo nazo pambola bino. Amen. Yoka sikoyo babimi kaka clair boye ndeko wana bimi abandi koloba. Mais bino azo bisanga bon. Mais bino d'abord un frère. Un frère. Bino bozo ba frère. Ozo la nanzala tozo mona 3 jours. Et puis biso tozo la mbabanzungu ata 10. Ozoka ta sonite o zambe besenga mutuka nazwi mutuka ozolo bapoto yoka o ndenge nini kabite nazolo bana yote nazolo na makambo zamba la kisinga azo bisanga yo osoma mutuka soko so mutuka toko kamwa parce que azolo bapo ayebi finanga ayebi ke na sa eloko te mais na kati nanga ayebi ngati eloko esala ka force ezaka na kati ya mutu ezaka na zoto mutu te. Okomona mutu azaka muke mais makofi soki azolinga beta batu mutu akoyi kuna en dirant c'est ça na mikuwa sala boye sala makasi osali sala boye osali bo bouger loboko osali kiti sala loboko pesa moninga moto sko bouger ye oyo ka soki azana makasi sala ndenge bato malemba basalaka. Papa dit pour yebi makambo malemba beta maboko makasi pona malembe tatu malembe. Amen. Bande konanga esali ba jour boye maye mati tango maye mataka ba plongera suste. Crise ekotelaka bango batekaka biloko nyonso po ba mesana kolia en désordre. Tomonika bato komi koteka ba radio, akomi koteka ba chaîne musicale, bateki ba biloko batikali vide. Oyebi nzambe yazelaka kaka toki maye mati po abanda. Azelaka kaka soki sécheresse c'est na kati ya mboka, tango bato balobaka ke c'est très difficile, nde ya salaka. Ekomi kana période wana nzambe ayeko pambola biso. Zamba pamboli biso bande kona sombi mutu konga na lobaki ya Corolla ya couleur bleue. Période wana ba Corolla banda koyaka na poto ye Kishasa ekoti Kishasa ilebo mwene di tumbushimai. Ba mitu ka Dubai ezalaki nanu te. Mitu ka ezalaki soko sombi mutu ka donc bako bango mokili mobim. Ezaki moto na biso ezalaki $6,000, $5,000. Ya Mahasa. Oya mutu amulai. Amen. Soko sana ya Mahasamba zoye bomboka mobimba. Siko na sombi mutuka ya Corolla. Tango mona sikina chauffeur azaki na libumu munene. Yebisa moninga chauffeur na yazaki na libumu munene. Faut ko informer ayo kama solo wana. Tango sikoyo na yena mutuka na tongo na kei na ndaku. Tango nazo solo siko mwasi ayebisi mukolo mutu abanda ko finga yebiso wana ke da moni neti muto ya sombi le mutuka lo baki wana. Siko ya lobi ya soma mutuka. Ye. Ngasko na zoka ndenga zolo. Ya ko soma mutuka te. Ngasko na sali na nko na bimi libanda na tindi na chauffeur na mutuka na nzela pona benga ye. Na bimi wana.
Pour qu'on y mette chauffeur, n'a pas Monica Yende pour le moto, pour ça qu'il a des bons monen. C'est qu'on a bien de chauffeur. Yakanano, ok, de ressomme ma pas, bongo on a zo sango li banda na porte na. Il faut que ça biloko nous encore, hein. Na encore, to ko sala biloko na encore. To ko sala biloko na. Wana nazo sala di subo e bona mona soki ya moni. Chauffeur ayeko ya wana na pese mbongo soki 5000 francs. Kendo soma mapa, oya no kipo to so kendo tika ngai papa, après to songa, après bon, nazo tala montre et puis na 15h et to ko kende, tala makambo lokote bel. Ndeko souffrir makasi. Soki pe tango ya kolia fufu ekoki ya fufu. Mais ndeko nazolo baboye. Soki nzamba pesi occasion akolata lata malamu. Omona katenga papa na bino ndenge na lata. Bilambe zoya na lati na nga bien, na tuni na bana na nga eza bien ba eza bien. Na beti ngwangwa. Soki na lati pe li papa na lati. Soki nzamba pesi occasion, oyimo jour mususu ngana bandoko somba ba mituka kaka. Tuba Corolla, tuba Mazda, tuba voiture. Amen. Mokolo mususu nzamba silikelinga. Na mimonika pembeni ya église asonika futa wana nazoya na nzela wana na prince na motuka nazaki na ka voiture moko ya muke. Amen. Siko nzamba yebisinga tala yo. Tala esika na set ba mituka ngala bina somba. Oh. Ba mituka na bi ofombaka. Yo zingika to ba mituka na yo ya mike oyo. Alongwa abimisinga na motuka akeko changa na katumbo. Yebi katumba. Tracteur ya mwikolo wana. Alobi yo sombaka ba mituka ya minene. Eza pona lokumu na yo te, eza pona lokumu na nga. Parce que ngai nde nazo pambola yo na mbongo. Nazo pesa mbongo, nazo pesa onction. Somba pe ba mituka minene. Nabi c'est vrai. Nde na yo ko banda ko somba mituka ya minene. Nga na banda ko mimona ke naza humble, naza na orgueil te, na somba kana ka to ba mituka ya mike wana, po ba to bomona ke nazo orgueil te. Orgueil ezala kana libanda te na kati ya mutu. Ne bande kona yeko changer wana na komi pe ko somba ba mituka ya minene nazo somba mpe en désordre na ko somba ta 3 4 5 na sombi ndeko na lobi boye soki nzamba pesi occasion ya kolata pe occasion ya kolia fufu ja kunshim ja ko chinyi ata soko lingo cha ba sani wana wite cha ko ba salinga boye na mutu wana. Mutu wana selinga boye nzambi wana. Akufa, papa lobi akufa na ye. Yebisa moninga soki nzamba pesi occasion ko lata. Est-ce que yebisi ye? Soki nzamba pesi occasion ko lati sabana bien. Ozo lati sabana kaka bikunyi. Papa là t'as bien tala bakazaka zo tambola boy manjat. Okomi na ndako na ye mwasi mawa. Oyo mwasi na yo. Hein? Asa maman musu azala kia boy, azala na katia boy. Bakende kina mariage na mobali na ye. Mobali na ye mutu ya mbongo ebele alingika kolia ye moko changer ba veste. Bakende na mariage na izaki na fête moko boya bato minene. Ba mwana mwasi na ye, mwasi abimi kuna na kamwela mbaya ya ndenge mususu azako tembo na boy. Wapi mwasi na yo? Ye wan. Bato nyoswa. Mwasi na ye. Lokumu ya mobali ezake pa mwasi. Ya mwasi pe pa mobali. Mobali alata bien, mwasi alata bien. Botika makambo na bino wa. Ya poto ya koyoka na ke ombonga na nga salaire ngana ko banda ko somba nguba yo ko somba okosomba mamba. Soko ya yo esili. Soki pe ba futi ombongo ya yo esili. Mbongo ya mobali na mwasi ezaka place moko. Est-ce que boyoki? Babandi ko seka papa wana na matanga. Mama lobaki na elikambo te basi nyoso babandi te yo lekisi te sakaboyi te. Bake ko yesa baninga mwasi boyi mwasi.
Moi, si on lobi papa, on a 5 000 francs, 10 000. Papa, wana banda ko étage, ba immeuble, kaka ye wana ko bima. Et puis, so na kati ya groupe, so ba fandi wana. Taka ye muto alobaka. Na yo mwasi. Mais to komona nanu mwasi na yo aya. To mona nanu mwasi na ba yo komona mwasi wana. Alembi na ko finga. Alembi na ko chola. Azalaka kaka na chikuku. Azobima wana. Mbote na bino oyo koko na yo mwasi na yo. Oh mwasi na nga wana. Mwasi na yo. Mama yako bima wana, mama azobima abimi wana elamba nyonso fuka makim ay zambi wana. Mama oya bota yo. Mama abota nga ye wana. Kaka kosombela mama Angele bilamba. Ozoya kosombela mama Angele bilamba. Mais maman na yo oya boti yo azo tambola motakala. Sombela mama na yo bilamba. Lukele yenda kuya kolala. Ala tape. Toboyi makambo évangile wana ya koboya ka famille. Oh famille bazaba antoki. Bandoki bulelele. Yo yebi ndenge mamo ya mona pasi pona kokoli sanga. Na bande konanga to mona na bango pasi. Lelo ba komi bandoki kaka yo pasteur ndo komi bien. Nazo yebi sabino boy lipamboli ya baboti ezali. Ya nzambe pe ezali. Abraham apambola ki bana na ye. Isaac apamboli bana na ye. Wale ça peut azo pambola bana na ye spirituellement. Mais papa oya bota yo asana parole ya kochela yo ko pambola. Bon négliger ba boti te, bon négliger pe bandoki bande côté. Bo aider bandeko. Évangile wana ya mabe ya muto alingi mbongo na yo, alingi famille na yo te. Azo peso ba prophétie butu moy. Prophétie alléluia. Alléluia. Keba na ndeko na wana zoya asa yoki sango. Kende kono azoya. Keba! Balakisika sana ndoki. Alléluia. Il faut pesa ngambongo potoko ta prière ya carême. Prière ya carême ilomba no franc. Cause la trop. Bela mututu ko kima mjuru mususu. Mututu eba wa pasteur le bilundi. Amen. Amen. Chalo boko liko ba Jésus. Ba Jésus. Yaka. Na charisme. Merci. Ba yeko équiper Moïse. Ba PC force nzamba lobi Moïse. Na mona kindengo banda ko sala fort charnellement pour délivrer batuna ndeko na yo. Mozaki na makasi te okimi mbango okimi pharaon. Siko na zo équiper yo na makasi pour ozonga okutana na pharaon o relever défi. Ndenge ozawana ozana pasi ozana mbongo te mais soko komi na ndako na bino olela ka nzambe pone ni ba para bazomona pasi boy pone ni bana nanga pasi boy amen. Nzamba lobi azo équiper yo azo pesa soko mbongo pour salir sa famille na yo parce que amonio ozana charge ya famille. Amen. Amen. Ozana souci tango yo yaka na prière olobi pona nini wale sa tambola kama kolo. Pona nini wale sa zaboy pona nini église na biso zaboy na zolinga na salis église na zolinga na tonga église amen lokolo ozana charge ya ko tonga église nzamba zo équiper na mbongo pour aider wale sa pour osombela ye bilamba osombele ba biloko ya malamu parce que ozana charge nzambe a équipaka mutu azana charge. Est-ce que zoka kobanga te ndenge ozoya na charge bele ndenge pe nzamba zo bakisela yo kobanga te tshalo boko likolo loba nazana charge nazana charge onone loba walesa olobi nini
biso tozana charge nazo pambola bino sikoyo bofongola mokanda nzambe botelemi likolo bino nyonso ata libanda boza likolo bofongoli mokanda nzambe Esaïe 62 bazo banda kotanga du premier verset jusqu'au 6 boko banda kotanga kaka verset moko moko tozo pambola. Amen. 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 Esaïe 62 wale salobi na kolala te na kopema te na kotika la kimia na kokanga munoko te kaka soki na moni lipamboli epa na yo. Est-ce que vous avez entendu ça? Oh! Oh! Merci Seigneur Jésus. Tchaloboko likolo. Lobo wanesa. Ozolala. Nazolala te. Ngai kaka soki yo pambola minde na kolala. Lobo wanesa. Otika likimia. Ngana sana charge. Na lingina sala. Na lingina tonga. Na lingina konza. Na zotika la kimia te. Na kokota pe repote. Kaka soki na moni gloire ya nzambe na kacha vina yo. Soki yo zana kondima lelo. Nzamba zo saleloko. Eliezer azoloba kena koliate. Nazana charge o Abraham ayebisinga. Pona zo mwana mwasi Rebeka na kende na ye. Na kolia nanu te. Nazo linga nanu. Nasili sa problème nazana ngo. Problème nazana ngo ifona mona yo sepela. Nazo linga na mona bino nyoso bana ya walesa. Na ba fongola na maboko. Ya victoire. Cha fongola likolo. Loba walesa. Na mona ka ba fongola ka epa batu. Na lingina zope fongola nanga. Au nom de Jésus. Amen. Hey! Parce que tant de versets, on a un commentaire. Esaïe 62, verset 1 jusqu'à 6. Mais tozo kende pas à pas mouke ngazo expliquer. Charisme. Esaïe 62. Du 1er au 6e verset, nous lisons. Pour l'amour de Sion. Bon amour, ya bana ya walesa, bana centre de réveil. Je ne me tairai point. Na kotika la kimia te, na kofanda pe pamba te. Kaka soki na moni nzamba sali na kati na bino. Mais il faut boyamba amen na makasi. Pour l'amour de Jérusalem, je ne prendrai point de repos. Na solo baboye pona bana centre de réveil. Ndenge to sana bino wan. Na kozwa repos te. Na kokende na bangomba. Na kosambela. Na kozana na charge. Kaka soki na moni nzamba sali. Me oya koloba amen te akotika na pamba. Me loba amen makasi. Me loba amen makasi. Mais c'est ça. Kende. Jusqu'à ce que son salut paraisse comme l'aurore et sa délivrance comme un flambeau. Bandela kakabamba. Son salut comme l'aurore. Bandela. Jusqu'à ce que son salut paraisse. Nakotika la kimiate. Il faut na mona nzambe amila kisana kati na bino. Il faut na mona salut na kati na bino. Amen. Ebi manati l'aurore ya tongo tongo. Mo ya tongo tongo. Est-ce que yebi mo ya tongo tongo? Oyebi ango? Ebi makana kati ya ténèbres. Ndenge osalaki na kati ya ténèbres. Nazolinga na mona mo yebi makana tongo. Na kati ya bomo ina yo. Est-ce que ça sirke zobima? Tchalo boko likolo ba zobima. Lobe zobima. Lobe zobima. Onode. Lelo nzamba zo sala na mutu nyoso asala kondima. Mutu nyoso azo yamba parole nzamba zo sala. Onode. Tokende. Et sa délivrance comme un flambeau qui s'allume. Délivrance na yo. Na zo linga na mona délivrance na yo.
Délivrance na yo yebi flambeau. Ba période ya Mobutu wana flambeau. Yebi flambeau hein. Ba tchaka ngo bozo genga. Ba tutu bazo mona. Délivrance na yo ba tu oyo baza na machine. Comment ça kakanginga? Ka bato baza na kinga san. Ba tu a famille, il faut ba mona flambeau. Chaboye, cha flambeau. Gengi sa flambeau. Gengi sango. Ofanda bobeta ka drum. Gengi sa flambeau. Bougez, bougez flambeau, bougez. Bougez flambeau. Il faut un genga batutu ba monango. Flambeau il faut un genga. Flambeau il faut un genga. Batutu ba monango. Bougez le boko likolo. Cha flambeau. Sautez. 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 Flambeau. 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 Et zongenga. Lipamboli ya bato esalemaka. Mais oya yo ekotika histoire na quartier. Parce que bato bakomona ka flambeau likolo. Oyebi moto ata soki eza na victoire. Soki eza likolo bato tu bazomona. Flambeau na yo ekozobanda. Zamba wale sazo sala. Alors les nations verront ton salut. Mokili mobimba Kinshasa mobimba. Ba nation nyonso bakomona salut na yo. Bakomona délivrance na yo. Oh yo nyonso babandaki koseka yo. Oh babandaki koseka yo. Bakoloba ah Nzamba changea kabato hein. Mwana mwasi ya bongi boye. Mwana mobali oyo vraiment pas azaki nango tondimaki teke akoko koma boye. Akomi pe na mutuka na ye. Ah vraiment mokili eza na makambo. Mutu bazolo ba wana eza yo. Est-ce que soni makeza yo? Sika bato ba pesa yo ba kombo. Oya yo kombo ezoya. Tokende. Et tout le roi verront ta gloire. Tala nous soki ba konzi ya mboka bazomona gloire na yo. Eza gloire ali sekite? Gloire euti na ba tutu na ba konzi na ba premier ministre ba yoki ka sango ke na limite kuna mutu moko abimi. Mwana mwasi asali mariage e bouger mboka. Mwana mwasi moko asimbi mbongo moko ezalaka te. Atongi ndaku moko ezalaka te na Kinshasa. Atongi temple moko ezalaka te na Kinshasa. Ba nation ba konzi ba koya batala. Pesa moninga mbote yebise ezali yo. Loba prophétie wana eza ya yo. Yebise bien ayoka. Ezali ya ngai papa. Sikoyo to solo na taba to mibale mais pour nini ozo décourager yoka na no prophétie wale sa ye nango pona yo. Ko décourager te po makambo ya sike bandi. Ozo tunga. Kisasa mobimba ekoyoka ekomona. Amen. Ozo tunga. Amen. Aha. Merci. Merci. Toyambi maloba na yo. Merci. Eza maloba nzambe. Merci. Ozo tunga bakungi bakoya komona ngo. Monde mobimba ekomona. Oyo lobi nde yango. Nzambe mutu alobi yango. Tondimi yango. Po nzambe mutu atindi yo. Mutu ayambi yo ayambi nzambe. Tikete nzambe na yo. Asala na bomo inabi. Monde mobimba bayebi yo. Nzambe nde asali. Amen hein? Tokende. Et l'on t'appellera d'un nom nouveau que la bouche de l'Éternel déterminera. Nalobi boye. Kombo na yo ezalaki nanu te. Kombo ya ye pauvre, locataire,
boye na boye mutu a cancer, mutu a sida, mutu a typhoïde, mutu pamba pamba, délaissé, déconsidéré. Et ça va kombo ya bato ba timpika kiyo. Mais kombo na yo kobima na munoko ya Yahweh. Na tongwa lelo Nzambe apesinga kombo. Oyo bato banda obenganga. Oyo baparent bapesaka ngai ezalaki vrai kombo te. Na tongo oyo na munoko wa walesa Nzambe alobi ke kombo na ngai ebimi ya sika. Tshalo bako likolo loba kombo na nga. Ezobima na munoko ya Nzambe. Amen, eh? Beta kankundu luile pona kombo ya sika. Bandela verset wana. Alors les nations verront ton salut. Et tout le roi ta gloire. Et l'on t'appellera d'un nom nouveau que la bouche de l'Éternel déterminera. Kitanase. Tu seras une couronne éclatante dans la main de l'Éternel. Beganga ndeko ganga na nuganga. Koganga na yo katili banda boganga bana walesa boganga ba couronne ba couronne mbota na bino. Couronne na maboko ya Nzambe. Chal maboko likolo. Pesa Nzambe merci na za couronne na maboko na yo. Opesinga kombo ya sika. Pesinga kombo ya sika. Pesinga vie ya sika. O pesinga Seigneur identité ya sika. O pesinga Seigneur destiné ya sika. Merci Seigneur Jésus. Oh Seigneur. Lelo yo okoma journée à lelo na kati ya carnet na yo. Kobosa nango te parce que Nzambe apesi yo kombo ya sika. Yo moko komi pesa kombo wa. Kende. On ne te nommera plus délaissé. Bakolo balisusu te yo za délaissé. O mwana ya wenze azanga tata azanga place akolala azaka na mobali te azaka boyendenge bo mwana kaye bakolo balisusu te koza délaissé. Kende on ne nommera plus ta terre désolation. Bakolo batena kacha mebele na yo désolation. Donc okozala mutu moko ya soni te. O baba ndikolo ba désolé te Nzambe na yo azopeso valeur asika. Est-ce que ça a valeur à sika? Sokole longi na yobi soni nange longwe. Au nom de Kende. Mais on t'appellera mon plaisir en elle. Pandela les sous. Mais on t'appellera mon plaisir en elle. Kende na mukena lingana mon plaisir en elle. Bakobenga yo posanangai katinayo. Lobale susu na kacha lingala. Bakoloba na yo esengo nangai katinayo. Yoka makambo. Yoka makambo. Chalo boko likolo.
Loba mutu nyonso akomona nga kozala na esengo. Mais miko eza wapi bolobaka? Mutu nyonso akomona nga kozala na esengo. Mutu nyonso akomona nga kozala na esengo. Soki nakomi na ndaku na yo, ndako na yo, okomi pe na esengo. okomi pe na esengo. Po avana longwa, Po avana longwa, nakotikela yo mike mike. nakotikela yo mike mike. Au nom de Jésus. nakozala esengo po na Nzambe. nakozala esengo po na Nzambe. L'église nyonso nakokende, Église nyonso nakokende. ezala centre de réveil te, ezala centre de réveil te. nakopambola pasteur. nakopambola pasteur. Nakozala une bénédiction nakozala une bénédiction pour l'église one. pour l'église wa. Soki nake pas na famille, so nake na famille, nakoti nakoti batu nyonso esengo. bato nyonso esengo. Sa maboko likolo. Pesa Nzambe merci pour komi mutu esengo. Seigneur, Parfait merci. partout aux okom. Éternel Dieu, merci. Parce que ma présence réjouit plusieurs. Merci Jésus Yahweh, merci. pour cette prophétie. Parce que ma présence réjouit plusieurs. Jésus, merci. Parce que je suis une couronne éclatante. Jésus, merci. Parce que tu as transformé ma vie. Jésus, merci pour ce nouveau nom. Jésus, merci pour ce nouveau départ. Merci Jésus. Merci pour cette identité, Seigneur, que tu m'as conférée. Merci, Père. Voilà pourquoi je Zala na assurance na makambo zolo bana remerciement zo sale panzambe. Alléluia. Po ezali Nzambe zo mimoni sepa na yo. Prophétie wana eza ya yo Nzambe yebisinga na pambola bino ndenge wana. Cela veut dire Nzambe zo sala ya minene lelo. Amoni mama jala yako pesa ngambongo na ngana tshana posha wazo confirmer makambo. Au nom de Jésus. Kende na se. Et l'on appellera ta terre épouse, car l'Éternel met son plaisir en toi et ta terre aura un époux. Kende na lingala di. Pe bakobenga mabele oya yo mwasi. Po ete Yahweh atie esengo na ye kati na yo. Pe mabele oya yo ekozwa mobali. Zongale lisusu di loba bien batu ba yoka. Pona mabele pona ye mabele ezali yo mutu bazoloba. Mabele ezali yo. Longwa zongisa. Bakobenga mabele oya yo mwasi. Po ete Yahweh atie esengo na ye kati na yo. Pe mabele na yo ekozala na mobali. Chama bako likolo. Loba mobali nanga. Jésus-Christ. Jésus-Christ. Na komine sengo. La commune Sengo. Nazalaki delese. Nazalaki délaissé. Mais yo. Mais yo. Opesinga esengo. Opesinga esengo. Opesinga plaisir. Opesinga plaisir. Pesa merci panzam. Merci Seigneur Dieu. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci mon mari. Merci d'amour. Père de gloire. Toi qui Merci, respires Jésus. les larmes, cœur. Merci Père très saint. Merci Jésus. Oh Dieu de Parce grâce. que tu as occupé C'est une grâce ma vie. éternelle Dieu. Tu as mis ton plaisir à moi Jésus. Et ma terre a un époux maintenant. Ma terre qui est éternelle Dieu ma vie. Et devenue épouse Jésus. Merci. Merci pour la bénédiction. C'est que je vis, c'est ta grâce. C'est que je suis devenu, c'est ta grâce. Merci pour ta grâce. Merci Seigneur. Tokende. Comme un jeune homme s'unit à une vierge, ainsi tes fils s'uniront à toi. Et comme la fiancée fait la joie de son fiancé, ainsi tu feras la joie de ton Dieu. Na ebisho boye. Biloko yoko bimisa na kati ya maboko na yo. Na kati ya libumu na yo. Ekozala na efficacité makasi na mokili. Mumbongo oyoko sala. Ya muke ekofulama ekokende liboso. Mbongo nyoso oyoko simba ezala $100. Ezala $50. À partir d'aujourd'hui,
Soko bandi kosala ka musala muke ekokende liboso. Okozala nesengo ndenge mwana mobali o akutani na mwasi. Mwana mwasi o akutani na mobali. Ndenge esengo liboso akofanda ensemble. Esengo yozozwa zelo. Tchalo boko likolo. Loba Nzambe merci. Nzambe merci. Pona kati nanga. Pona kati nanga. Nakobota bana ya ndenge na ndenge. Nakobota bana ya ndenge na ndenge. Po banonga nazobota. Po banonga nazobota. Bakozala bilombe. Bakozala bilombe. Merci. Loba Nzambe. Nzambe. Musala nyonso na kosala. Musala nyonso na kosala. Ekokende liboso. Ekokende liboso. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tchalo boko likolo. Pesa Nzambe merci. Yebisa naza mutu esengo. Naza débordé nesengo. Papa nazo pambolo Nzambe. Eto tondi singa na ba bénédiction. Tondi singa na ba bénédiction. Ramoko na komi source de bénédiction. Jésus merci. Merci Seigneur. Merci pour ta bonté. Papa, yono komi mokonzi nanga. Yahweh, ovandi na kati nanga. Soki moto linga mona akomona na zela nanga. Kumama Yesu. Amen. Alléluia. Tanga pona problème à protection on Nzamba zotia na kati na otikoyo. Sur tes murs, Jérusalem, j'ai placé des gardes. Ils ne se tairont ni jour ni nuit. Vous qui la rappelez au souvenir de l'Éternel, point de repos pour vous. Parole du Seigneur. Tchalo boko likolo. Na lobi boye. Pona makambo nyonso yo salaka. Opesaka ba enveloppe na yo. Ozopesa mbongo ya construction. Ozopesa mbongo zolemba te. Nzamba lobi boye. Kaka pona makambo yo salaka wana. Atie na clôture na yo, atie clôture. Atie ba garde. Ba garde wana batungisaka Nzambe. Bayebisaka Nzambe, Nzambe tala nanu ba souvenir, tala nanu ba œuvre wale sa sala, tala ba mbongo apesaka, tala ba enveloppe apesaka chaque prière. Alobi ke ba garde wana ba kolala susu pongi te, ba kozala wana koloba lobaka pona yo. Alobi ke ennemi akokoma lisusu place yo kozala te. Zamba alobi bino bana wale sabola la pongi. Alléluia. Lokola ba bébé. Merci Seigneur. Ngai Nzambe na kokanisa. Na kotala na mokanda souvenir. Pona makambo nyonso bosala na kati ya centre de réveil. Tchalo boko likolo. Maboko nyonso mibale na Bible. Jésus de Nazareth. Loba na Nzambe merci pour la garde. Seigneur, merci. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Sambela. Merci pour la protection. Merci pour la sécurité. Merci Seigneur parce que vous assurez sécurité à Vinanga. Jésus, Atana Lali, Nazana Kimia, Puete Yosa, Pocheva Garde. Yahweh, Degenazao, Atana Liebiloko, Babebisa, Nakokufate, Puete Zamo, Nazo Simba. Vano akoki koleka zembo wana. Jésus de Nazareth. Merci parce que je suis protégé par toi. Jésus de Nazareth. Jésus, Jésus, merci pour la protection. Papa, nous remercions yo. Aux ankolo nanga. Aux amokozi nanga. Si Seigneur. Alléluia. Bofada nase. Oh Jésus. Tozo méditer muke na kamwa nzembo wana ya vano. Oya zoyemba pona koloba ke na kolanda. Jésus azali mokonzi nanga. Nzando na mombali nanga. Eloko eleki Jésus ezate. Bazoyemba nzembo wana. Ozomona monene nzambo ya pambolo lelo. Nazoye biso zana na assurance na malobongo na bimisi lelo. Zambe nanga so bimoni sepa na yo. Okobosa na makambo ndenge nga na bosani lelo. Nga mutu babanda ko finga pa locataire. Oza ki pembeni nanga. Alobi yo kosa lelo kote.
ngai nakolanda mokonzi na ngai. Aye mama nakolanda mokonzi na ngai. Aye nakolanda mokonzi na ngai. Baoleo nakolanda mokonzi na ngai. Hey nakolanda mokonzi na ngai. Kino na lola nakolanda mokonzi na ngai. Kino na lola nakolanda mokonzi na ngai. Ya Jésus babeta ye fiku pona ngaye. Adimaliwa ya soni pete ngana bikao. Ya mwana ngai na kolanda mokonzi na ngai. Ya mwana ngai na kolanda mokonzi na ngai. Basete na maboko azolela o. Ekota zube na muto azolela o. Makila na maye zotanga. Moto aliboma sali banda. Ache Bible na mutu azobina. Aye mama na bolanda mokonzi na ngaye. Aye mama na bolanda mokonzi na ngaye. Ya Jésus na bolanda mokonzi yo. Ata na pasi na bolanda mokonzi na ngaye. Aye mama ye. Aye mama ye. Zaba wale sawo. Zaba wale sawo. Nakolanda zamoyo, zamoyo, nakolanda zamoyo. Nakolanda mobali nangayo bo. Nakolanda mobali nangabo. Iyeyo nakolanda mobali nangabo. Jésus nangayo nakolanda mobali nangabo. Ya Jésus nakolanda mobali nangabo. Ya Jésus nakolanda Jésus nanga. Atana zala nakolanda mobali nanga. Hele hele. Nakolanda. Mama ya oyo biki yewana. Hey nazolanda Yesu. Zamba walesa na kotika nzambo yote. Moke moke nazolanda mokonzi na ngai. Nazana sima nakolanda mokonzi na ngai. Maore njango mana matondo mande. Tala mama wana biki na darasi ya wana zokumisa nzambe. Aye mama na mana mande. Aye mama ye. Hey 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 no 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 nakolanda mobalo yo hey gai nakolanda mobalo yo atana biaka atana binyoko nakolanda Jésus atana beli atana basi nakolanda Jésus. Matawa tola na Jésus ayo nakolanda mokonzi oyo nakolanda Jésus oyo aye mama nakolanda mokonzi aye mama nakolanda mokonzi
Chama tu mobimba. Chena negela yeso, chena negela wo. Chena negela yeso, chena negela wo. Bayani wani chena mulale, chena negela wo. Panji buluga muji gene, chena negela wo. Chiwaka kena wabalu bane, chena negela wo. Bayani wani chena mulale, chena negela yeso. Panji buluga muji gene, chena negela ye. Chena negela yeso. Tocha maboko likolo. Kumisa nzambe pona makamine na sali pona lelo. Na bomo ina yo. Pesa nzambe merci. Yebisa nzambe komo ya sika pesi yo. Merci Jésus. Pesa nzambe Merci longa. Jésus. Merci Jésus. Merci pour la grande bénédiction. Oh Jésus. Oh Jésus. Merci pour la parole prophétique. Oh Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Je suis béni ce matin. Je suis béni ce matin. Il y a une grande bénédiction que tu as libérée ce matin. Oh Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci parce que tu as changé les vies. Merci parce que tu as consolé. Oh, qui est comme ce Dieu qui peut bénir comme toi. Oh Jésus, tu m'as donné un nom nouveau. Oh Jésus, tu as changé ma vie. Tu m'as fertilisé. Tu m'as rendu grand. Tu m'as béni, Jésus. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Merci, mon Dieu. Toi, le Dieu de Walesa. Oh, Jésus. Tofana. Tofanda. Intercesseur batala kuna wana ba demo bazobima ocho bondela pona ndoki siko zoka mutu moto kasi siko longola ka yo moko biloko na mutu longola ka sino mutu longola sala ka boyo chana se bongo siko ah na gombo na Komba nzambe walisa. Nous sommes libérés. Et l'ongouette, télémagasi. Ça n'a pas boy. Ça va? Hein? Hein, qui est fan? Bête ma bogo magasi pour n'entendre. Ouais, merci, merci. Basso no kuna. Amen. Tchalo boko likolo. Le baba ndo ki baso kosa. Au nom de Jésus. Sa victoire. Ozolo na pambolami, na pambolami, na pambolami. Tokende. Est-ce que ça sirko pambolami? Zongi c'est les sous-sous. Est-ce que ça sire? Hein? Zongi c'est la troisième fois. Est-ce que ça sire? Hein? Yebisa moninga au pambolami, au pambolami, au pambolami. Yebisa les sous-sous. Troisième fois. Pesembote, loboza elombe. Eza elombe. Kombo na yo échanger. Oza na kombo ya sika oyo nzamba pesio. Très bien. Moto na moto azwa lipamboli na ye abombango bien. Distraction ezalate, dispute te. Amen. Makambo ko swana ezalate. Yo wana mutoke na lipamboli. Ata mobali na yo moni na mouvement moko ya faux. Oyebise papa, pardon. Toyo kana bien, likambo nini chéri. Amen hein. Quand ndenge mona mwasa sala ki mariage a lobi makambo wana. Donc ceux qui mobali donc a sali n'importe quoi, yo pese ka bise.
na lopango na yo locataire oza locataire kolo lopango attaqué yo soko moni makambo ndenge wana limbisa ye ata oza kolo lopango keba na locataire musu bazaka na ndoki zala calme pour lipango oyo ozwi bombango bien oza na bible tia soko oza na bible te tiango kana kati ya motema au nom de makambo nzambe ezalaka neti liseki ka ndenge tolobi wana ekoti mbala moko oyo mpe aza na miso ya molimo ake nango eske eza na motu moko aza na esengo tia loboko likolo be esengo esengo au nom de esengo wana elongwa te na motema na yo elando tina ndako na yo tina ya misala na yo nazomona nzambe azolakisanga mpona problème ezotala bavoyage ya commerce bato ebele nzela ya sika efungwami mpona misala ya commerce amen nzambe azoyebisanga na bato bamelaka masanga batika libela amen mpo lipamboli ya sika ezoya soki okoti na distraction okozanga yango oyo bamonaka kaka masanga ezobundisa bango bazobunda na masanga mpo batika batia misapi likolo bazobundisa na masanga mpo batika kaka ça va tala ndeko wana boyebi ndenge abikaki mpo na masanga ake kosala ndeko ne ya poto wana asalaki soki moyen akende na poto sikoyo esimbi te esimbaki bien te asiliki te tiakitika place wana aleka te esimbi te makambo ya voyage esimbi te ya asiliki ndenge nini makambo esimbi te nake komela masanga mpo na prouve bino ke nasiliki ntango ake kaka meki kaka komela mbala moko wa moto asali bambula na bambula amelaka susu te masanga ye kokanga ye ekomisi neti moto aliboma ozomona satan ndenge azalaka eske balobiki na poto eza lola sikoyo abasiliki wana komi bakangie baketi na hôpital kuna batubitubi bato moto asali bambula na bambula amelaka lisusu te asiliki ona amela kaka po lokola kaka babeti makambo voyage baliembo soki $6000 voyage esalemi te namela nanga masanga ake komela kaka mokebo ya ba sata profita akangie asiliki abandi kobeta asali baskandale akomena neti moto aliboma bake kotube bakesi ndeko ne wana leki na ye awuti kutu oza na docteur aza ingénieur na Mali awuti na Mali uniquement ye mbangu baboti bango ka misato ka bango mibale na ndeko ne mususu na misato po bana mibale aye mbangu pona ndeko na tala ndenge ya kondika dans quelques jours aye melikambo nini ndeko na nga masangese sila pona nini ozongeli lisusu na silika kipo visa ebimaki te bocha maboko likolo bobondela pona ye au nom de Jésus-Christ Zambé na biso asunga ye au nom de Jésus. Zambé na biso asunga yo au nom de Jésus-Christ. Amen. Tala siko batuba ki ba kisi moko batuba ka bato maboma wana. Okomi ko tambo do boy. Omoni. Yo mutoza normal okomi ko bina. Okende opo visa ibimite na siliki na mela masanga. Ozo prouver nani? Ozo mi prouver yo moko. Kaka komel oyibi soki sata sakanga kyo na masanga soko meki kaka mukeka boy ekokanga ona ndenge moko lobi me likambo nini oyo ekangi etrouble na mutu moto akomi neti liboma ndende kona yeko ya pasi oyo na poto abenginga atindi oyo mbango ye azaka na Mali aye mbango na Kinshasa kapo ndeko na ye abika fanda na yo okomela lisusu omoni ndenge okomi kondimba na moko abebi na kobeba akomi elongi neti esali boyi neti amen merci tellement yo bini mabina ya molimo wana eza nzoto te nazopambola au nom de Jésus-Christ mabina oyo bini ya molimo fanda na se panda place wana merci Nzambe na ngasa pamboli yo mwana mwasi oyo kika esprit otinda omiboma ndenge nini ozaki na problème Seigneur, merci. Merci les lions de la tribu de Juda. Merci Jésus. Merci toi qui es le Dieu éternel. Merci toi le maître des temps disciples.
circonstances. Merci, oh Dieu, pour ces Merci jours. pour tout ce que tu viens d'opérer dans notre vie. Merci pour tout ce dont tu as opéré. Oh Jésus, qui est comme toi, Nous Seigneur. élevons le nom de Tu Jésus. es incomparable à On toi, est le lion de la sûr, tribu tout de Juda. puissant, divinité. Tu es incomparable à toi, Oh, Prince de la nous paix. glorifions le nom de Tu es Jésus. unique en ton genre éternel. Tout ce dont tu as fait à ces Nakoki kosala Amen. soki yo te. Amen. To Dieu Yesu.